ba mama lamba nyonso safu na biso deja ese komaki ezali na wenze na bino kota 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 ya passer weekend moko ya bien semaine moko ya bien au lié mon fumbwa o cheli kayabu na mupanzi voilà kayabu na sa mutu mudi kembe mwa safu fumbwa ya fresh tani za mai pete hein yangoya leya chez mama lamba kota wenze safu ero sila tala ba command ya osomba safu ero soke sili a mama safu eza muno wesa nga mwa eh na malili oyo ele good esa le good ena gua bere loko pardon mfumba ya fresh matuka okata eye mama Likaba mutombo likembe yango nde. Tose la mimo sala ba komanda, mama lamba. Aoze ya bino. Voilà.